Nos très chaleureux fidèles téléspectateurs, je vous dis un grand bonjour. Bonjour et bonsoir et bienvenue dans cette très belle émission. Bonsoir nanga na yobi na baton so rota nanga la pourquoi. Donc bonjour nanga baton so rota nanga pendant la journée. Et alors vous servez c'est notre devoir de l'autre secteur les sous awa. Premièrement na première de métier référence complexe na Rivière Kalamu place à place de la mission musala ya makasi ya mur de soutenance parce que une mo boye bikaka maya Kalamu oyo ndenge créer kapa dégâts ba inondation tout ça pourquoi parce que maille est bien canalisé té sérieux ce qui m'a été canalisé té je vous avais dit ça dans vidéo nanga oyo te koleka l'émission to kotela kibino bomona ki vous êtes tellement heureux ya komona yango de lelo sous to ngai bino sous ka ba propos yango kaka ya mur de soutenance que l'autre to changer le côté to se retrouver na maya Kalamu oyo uti ko banda paka juma et quand ici complexe première liberté et que ko bana biso sous kuna ti na bokasa de yango bazo sala mur de soutenance pour la faciliter canalisation d'eau et quand ba inondation bino mo boye bindenge ni ma etonda ka côté oyo boye bindenge ni ce kambule beti mukie na rivière na ba avenue na quartier et balance sous comme à Kamaï na mai et alors je vais même pas vous prendre beaucoup de temps dans votre raison de mwango nga mukie bolandela na no ba image c'est un mur de soutenance il y a très bonne qualité imagine nous sommes comme tu avant entendu et bongo tokozonga ali susu awa pour vous éclaircir avec beaucoup plus de précision alors dans quelques minutes.
voilà, donc chaleureux fidèles téléspectateurs de KARIBU ACTU, j'espère très bien que biso nyonso toza na esengo mingi ya komona ndenge balosila biso canalisation d'eau ya Rivière Kalamu bazoyediki yango ndano parce que c'était pas possible ya komona ndenge nini rivière oyo ekreaka bainondation badégâts soki mbula ebeti ndenge ezalaka un peu bouché. Le problème c'est aussi ça ekomaka bouché comment parce que rivière oyo Congolais, commission pour le col en Neti, place comme on y a pour kaka poubelle. Est-ce qu'on peut faire ça sérieusement? Donc, bazouaka la poubelle, la bango balongo longo la pangu, la avenue, la quartier, yoko bois kango wana na kati ya rivière. Maintenant tout ça, rivière ils ont canalisé dans malongate et en plus pour bois qui sachet, bidon, pampex ya bana et bouché. Mbula kaka ezobeta mokima ezo bakote nini ekende te ale bout ekoteli bato na baparcelle ecreye badégâts ekota na balopango bino nyonso tozalaki témoin na démonstration oyo ekokutaki kosali baabu mwakeli babuki bandako kotana parce que ezalaki eloko esalaki bato mpasi néanmoins ezalaki eloko moko ya malonga parce que yakoluka kokanalize mai wana parce que ezalaki mpe kaka danger mpona bahabitant nyonso ya coin wana. Et alors, bino tout boumini, bobiso stoyebi que canalisation ya mai o il est très important parce que ça nous permet de respirer calmement. Ya kozala na danger te na moindre mouvement ya mbula. Mai oyo ya Kalamu oyo eruti ko bana pakaduma, place rivière opandi. Pakaduma et katisi première limité complexe de personnes qui ont écouté en Congo, allez emeni biso lisusu ti na bokasa. Bino boyebi bokasa toa koze olobela te boyebi pakaduma pe boyebi lisusu place otomikuti soki mbula ebeti risque oyo peuple congolais ekoraka derrière yango. Et alors eza ya koféliciter pe ya koremercier ya idée au bazili ya kobimisa esika ça fait tellement plaisir, il y a trop. Donc nous sommes vers la fin de cette très belle émission oyo tokozongela kino na mukwalelo na bato balanda kibiso. Je vous dis un grand merci, mes remerciements à vous pour la petite notice pour m'outiller bisika ezomi bino bongo pour bien c'est le Seigneur Dieu nous bénisse sans pourtant vous dire de vous abonner, de liker, de commenter, de partager, ça nous fera énormément plaisir. Donc bon encourager biso parce que nous au Seigneur nous nous kaka derrière cette très belle image avec cette voix off qui vous demande de vous abonner, de partager, de liker, de commenter. Ça nous fait réellement plaisir. Alors, à la prochaine émission. À la prochaine, na world niveau mususu o esengeli to kita partout esengeli to kita pour la image o eza important de la construction et en boca où il va chercher la responsable. Donc tout le monde qui veut voir les boca là ils la développer donc je vous prie de vous abonner sur notre chaîne KARIBU ACTU, vous ne serez jamais déçus et je vous dis au revoir.